Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Bien, très chers téléspectateurs, les amoureux de l'émission, il y a Koukouna Poissa, toujours à la découverte. En tout cas, tu as toujours un peu de sabino lelo to yambi artiste comédien obno suboye biba msuba yo kakameno ba monete na kombo ya Maréchal Mobutu bien za président ya ba régressade bactère nyon surtout en Angola précisément na ville ya Luanda. Alors sans plus tarder Maréchal azokota tozo yambaye wana en tout cas Maréchal Mobutu CCC ko kukuwendu azabanga eza yende mbotia président Maréchal. Alors obimisa ba histoire belé yo on t'a pas un talent mais si yo tour au bimisi docteur c'est un sérieux on a problème na docteur to ezaka inspiration ka docteur respecter nzota mwasi ya mutu alors ozaki problème to idée moka yeli obi osala histoire wana non omoni biso bato tosalaka nde bato babengaka yango bamaboke batéâtre mais tosalaka neti banovela tosalaka cinéma tokendaka déjà na cinéma omoni théâtre ezalaka mpo todike masse théâtre ezalaka te mpona konourrir masse non omoni nga mpenza Maréchal Mobutu théâtre eza do eza ya makila nakoswa te histoire na fonde na lali naloti ndoto nasala eloko oyo non théâtre eza mpona kodike nde nauti oloba nga nasalaka histoire vrai nga nasalaka bahistoire oyo eza na vie quotidienne ocomprendre navandi namoni bato ebele basala bafaux pasteur bato ebele basala bapiesi soki nayebaki nga moko na Congo nasala piesi soki nayebaki à l'époque wana bato balandi bapiesi ya soki nayebaki te bato ebele oyoka nasali piesi soki nini ezobanana te na histoire bapaster mpe baza bato théâtre eza nini eza eloko toomona mabe na bato na vie quotidienne tozomettre yango en scène tolati eloko wana tojoue toteyi bato mpo basala yango lisusu te omoni eloko bato totaki na théâtre ezalaka boye eza mabe tochange ngai nasalaka bapiese ngo na mabala ezongi libala ekabwanaki ezongi ozokomprendre bato bande koyokana te na famille bayokani théâtre eza bongo yango moni nayobi te badokter baza banani yango bapase bamone na bango tu oyo nazobeta bango eza na ndenge mabe te nasali pièce titre nango docteur respectaka nzota mwasi ya mutu soki aye na hôpital respecte ye oyo aza mwasi ya mutu sala mosala na ndenge otangela yango na classe kosala yango te na sentiment nzoto okomona mwasi tala boye ekweyisi yo pièce wana eza matata merci oui merci beaucoup yango wana motuna nange eza boye Maréchal ndenge opesi osali pièce wana est ce que oza sûr ke badocteur bakochanger à partir ya pièce oyo est ce que oza na eloko moko osala mpe changer via bato nde olobi ke mabala ebongi oza sûr ke badocteur bakoki kochanger baochange omoni biso oza lokola bapaster toteyaka na mosala na biso tala kozala artiste eza bien kozala artiste ya bikoro te artiste obotami nango oyo oza na talent ezalaka bien omoni docteur oyo ekochange badocteur ebele parce que so onali filme nanga oyo moi naloba te so ebimbi osomba kaka parce que so nalobi napesi bato mosusu baloba na azokomante mpo pièce na ye non nga kaka soki ebimbi basomba yango parce que docteur akochange akozonga na ndenge esengeli omoni baya ebele bainoko ebele akokende na hôpital bo docteur aoboya mwasi nakota na hôpital mais mwasi na ye ya ndako bazalaka na ye butu nyonso mais ntango mwasi aza maladi akota yoka corps médical elingi boye te na médical elingi boye te baprincipe eza ebele ndenge mabe te médical mpe mosu eboyaka naboyi kotango jamais mais pardon mama journaliste amune na mboka oyo naboyi koloba mais bato basombaka ya docteur baodécouvrir makambo nini ya kati oui Maréchal namona mikumisi mingi mais eza na baacteur na biso bauti Congo baignore bino babike na Angola bozotravaille te mosala eza mokie nayebi te sikoyo olobi nini par rapport a makambo wana nga naza soba ya mboka oyo ya Angola nga nayebi ke oza président baacteur mais comme basoba ntuka nayoki yango ka lelo kasi ntango naza président bacomédien nyonso ya barégressade na Angola seke eza mabele na nga naza soba ya mabele na nga
na poto eza molai na Congo eza ve masumu nga naza na Angola tala babiloko mosusu bamission mosusu babiloko batuna nga bakestion mingi ekoma opianga na kanda naza président oyo na mitia te nalali na ndako na nga na binga mona komi président bacomédien na Angola esimba te bavota ngai babino place oyo ebongi na Mobutu na mitia te lokola naza président eli bavota nga botosa mibeko na nga bavota au camp banini bavota baacteur kaka ana kati ya Angola bavota vote ngo pele kaka kanto oyebango te tona sepelo wa mayele wana lukanga la émission mosusu bavotanga bato bavotanga baali naza président eli ota bavotenga exemple ne bavotaki président na biso azokamba biso na Angola bavote Laurence eza na ntanga baélection yo keno Congo bavote to soit yo keno Chine okangami no na Chine élection esalami bato bazela ti yo outa Chine to outa Congo mpo vote Laurence bongo bato bavotaki ke président Laurence aza président eza bato mpe bavotaki nga ntango naza yo ntango oyo kobina likolo wana oui maréchal olobi bongo bavotaki yo siko association yango bwana activité moko te tomona place bosalaka baréunion te eloko moko te ezomarche ndenge nini question mpena nakorépondre oyo mo otuna nga olobi bato bazouta Congo naza na besoin suite wana oza na suite ya bato bauta Congo tokende suite wana ezali bato bauta Congo baza koignore bino sikoyo même association na bino toyebi te réunion ezalaka wapi elekaka ndenge nini action moko ezalaka te en tout cas tocomprendre yango te yango wana esali ke baacteur oyo bazouta Congo bazoloba ke bozoprogresse te bosaza suite ya bamakambo wana c'est l'une des raisons oh tabe eza mpena question malamu omoni bato bazouta Congo baza bacollègue na biso parce que oyo théâtre tosala na Angola biso nyonso tosala na Congo président Mobutu ta mosusu ntanga bandi théâtre bato oyo mosusu oyo baosala bakombo siko na babandi yango te neti nani nazoloba kala esalaka sika te sika ekosala kala te oyebi ke bamabaya bamama na biso ya kala bamodele bamama mabaya ya kala ekoma kozonga na bagénération oyebi yango nga navanda na ndako moko navanda na ndako moko batie nzembo ya mbili ya bele babi nga mpe nafuba jeune fille azoloba modele ya mama mbili ya bele oyo eza bien nga funa tonga libaya na modele ya mama mbili ya bele parce que eza ya kala aluli yango ntango ya kotonga ekomi ya sika donc bato bauti Congo baza bakolege na biso nyonso touta Congo toye lokola biso oya liboso tokóma lokola bakolomboka mais biso nyonso touti kuna ntango bango bazoya fo barespecte nanu tout d'abord baoyo bokuti ozala na succès ozala na kombo oleka baoyo yo okuti il fallait omikitisa parce que balobaka obéissance il faut make le sacrifice tu peux faire le sacrifice mais soki oza na kotosa te eza néant bango il fallait baitosa baoyo bakuti bango nalobaka eloko moko boye nalobaka omoni na mboka wana so okuti baobina lokolo wana yo olanda yango ocomprendre parce que bakolo moko bayebi biso mai oyo bakotaka te to mai oyo bakotaka yo outi place moko boye oyo ye oza mopaya mbala bakokotika esukola mai okozama kwanza okomona bano obota te na vi na yo ozama kwanza obota te na vi na yo maréchal sina balobi ndenge wana parce que bayebi soki aire nyonso baacteur Angola bayaka batravaka mpe bakundaka bino jalousie ekomi parci par là boye kosala nini boyotia bato bakale parce que nde baza boye bazotravaille so bazotravaille kaka ba boyokanaka te bokomi kolanda bango na nsima bokomi otravaille bahistoire na bango bokoka même pas kobimisa yango balobi ke baza koignore bino bayebi ke bino baacteur ya Angola bozotravaille te bango nde baye koepole bino te baye koignore te baye koepole bino parce que botravaille te so bango bazali boprogressaka te bozala toujours na basima na bango tala kaka moto lokola acteur mpo bimisa kombo na ozopesa kombo vie de loi Luanda sese ya Luanda ti bokoma vie ya mabord bino moko te wana tuna bato bapesa kombo ezodépendre nga te ezodépendre na nga te nga na président na groupe na yo moto moko apesa kombo baacteur moko te baa na Congo mama tuna bango omoni bato bapesa kombo ngai ngandi ya Luanda nga nazodouble oyo koboye yo tuna bango pourquoi bosala bongo lokola nga na doublaka na nga motu te nga nasala art na ngai moko ocomprendre donc yo tuna nga ya bango tuna bango ntango oyamba bango me ngai ngi naloba boye omoni bandeko bana bango na problème te bazwa koluka mbongo na bango bazwa koluka misala na bango parce que art bakanga yango te art babomba yango te lokola mwinda elobi bible mwinda babomba yango te na se ya mesa tiango likolo ya mesa mpo esani
epesa éclairage na ndako ozo comprendre bango baza baartiste mboka nyonso artiste akendaka lakisa œuvre na ye soki bango baye na ngola baolakisa baœuvre na bango eza mabe te eza kaka bango na biso tobalana atake papa omoni ngai naza papa bango na biso tobalana tozala bomoko batosaka tokuti mpe na baninga awa baza tolanda mpe baninga koluka te yo oleka moninga mpo ngai nasala kombo wana nde ekomi mabe mais bango na biso toza kaka bomoko toza kaka donc ke disait toza kaka bato moko nakoki koboya bango te nakoki kokanga succès moninga te naza nzambe te okomprendre bango ndeka barespecte baninga oyo bakuti mpe barespecte bakolegi na bango eloko eza très important wana koluka te yo mimona mpo naza na succès omona baninga baza pamba mama succès silaka nalobaka eloko oyo omoni ntango oza na succès soki oyebi kosaisir succès na yo te lobi no ezala mabe luka succès na yo osoigne barelation parce que lobi no ezala bien bakolo na biso oyo meme ya bamusike tolanda balwambo basala basuccès lelo balwambo baza te bato mosusu bazobima génération ya génération ezoya osokomprendre nga yo ozomona yo lelo yo mais lobi motu mosusu oyo yo négligeaki yo anzambe te conseil ka napesi bango wana tobala na ngai naza président na bango naza papa nakoki kosala séparation te mais nga maréchal nalingaka te soki oye komeka nga totianga mosapi na zolo wana nde osani munderu na katikati omona suki na nga te munderu na katikati maréchal yo nde moto olobi ke boza bacollègue yo nde moto olobi mais ngai nayambi quelque baacteur awa komona kuta collègue bon balobi yango te et puis moko kuta olobi jamais kosala groupe a na Luanda impossible ye groupe kaka na Congo parce que aye awa aye kokuta fufu aye kuta bozo travailler ta kosala groupe a te mais za surprise yo olobi ke boza bacollègue mais bango en tout cas baignorer bino là je ne sais pas ye mutango oyo alobi aye na ngolo akuti tosala eloko te tosala ngo fufu ye so akutaki théâtre ya na ngolo te ye nga asala théâtre question wana ye so akutaki théâtre te ye nga ya asala théâtre na akuti nango na zai anga asala ngo te mponga na bakongo te na bazai parce que aza chaka mobutu seka aza mayele te ntango azokodesa koloba nene ya kokuta fufu awa travail eza te soba parce que kokuta bato banyokwama mpo théâtre ezala na ngola ye akuti bato yango bazolakisa amayele te tanga na akomode nanu te kotanga na akomode bien na koloba na ye amayele te notanga komo prochainement mais ezaka mpona koyede baacteur na biso to évolue lisusu alors parce que tomona yango même basponsor na biso a baproducteur soki acteur moko awuti Congo wana babiloko epesaka nga kanda O segredo das folhas. Bom, como na Pedro Nzau, nós aqui trabalhamos por pendant 20 ans, mais malade musuzu wote kusani zate soki tension. Basi, donc pesa na pema na keina ba multiple fil. Kuna o motemeza kuvimba. Makolezo vimba. Bazwinga mbongo mbele. Abonga kaka te na ye awa nameli kaka milangi mibale pendant 6 jours nameli 6 kopo wana sikoyo nazosentir bien nazomata ngomba liboso ezalaki moyen namata ngomba eza te mpe masoki esimbi na yawa nakosala meme 3 heures du temps mpona sisa ngomba sikoyo nazopasola na ngomba neti liseki. O segredo das folhas. Motema ekomi bien ezongi na place mabango oyo nazokoyoka na libumu eza su te bon naza à l'aise nazotambola bien donc namoni awa traitement ezali. O segredo das folhas. Papa fonce traitement ezali ya bien donc baninga oyo mpe baza na problème oyo ya tension na sengi bino pardon mingi boya bokima mbangu boya awa lobiko ezali. O segredo das folhas. Naza mokolo naza na 62 ans nakokosa bino te donc naza moloba makambo oyo eza ya solo boya kotala verité bino moko. O
O segredo das folhas. Producteur, sponsor, sommes au Congo, sponsorisaka facilement par rapport à bien au travail. C'est que makam o acteur à loba qui est nzandenge moko parce que ba producteur bazala kilo pour sponsoriser bino ba doit travailler ka na Luanda. Lokuta batika otya ba petra batu na ngambo. Yango na solo bati. Taba ba uti Congo ka batu ya Congo ngo ba ola somoni nzugu wana sana mbongo. Ka muta uti Congo ndike baza ba ambulance ba roulage telema kende boy. Ka bato ba uti Congo ba collègue na bango bazo boycotter ngo ba boycotter bango na bon français. Bango mutu ba l'accent bango moni oyo aza petre. Vous comprenez? Ba petre wana bazalaka déjà na ba comédien bazanga na Angola. Tout ça ba petre bato. Omoni nga maréchal na sa collègue pe na pardon na koloba ni. Omoni nga Mobutu. Ba petre belé na za ba mi ya ba petre en Angola. Vous comprenez? Baza ba camarade nanga baza ba mi ba soutenir pena Eve. Tala mutako soutenir na lia mbonga théâtre. Vous comprenez? Na mona pena petre pena yeboye na uti Congo te ba pesa nga $5,000. Preuve exacte. Pombolo. Preuve exacte. Preuve exacte hein. Tomoni ka montant $5,000 à pesa. A pesa wa bozana na. Na comédie ba yebi. Omoni biso na biso to zanangola ba yebi so na kosi mutu moka ya ko contredire ngai. Omoni Miguel parle pombolo. A pesa nga $5,000. Na uti Congo te na Angola. Musuna otanga kombolo te. Bato belé ba yebi. PDG Pipinal Ngindu. A pesa nga $3,000 na uti Congo te. Ngali ambo na théâtre. En Angola na uti Congo te. Babilo boko epesi. O elo bate. Hein? Toli ambo na théâtre na Angola. Surtout liaka te futo tika na biso théâtre na Angolais ala te. O monte que ça en sens te. Bino besoin persévérer quand début le lobby celui qui va persévérer jusqu'à la fin sera sauvé. Donc bino be espoir ka belé. Alors sur le lobby bongo pourquoi e ka ba yé? Parce que bino bozala besoin monika bakta Congo bo yale. Presque mata bozana programme te bozala histoire moko. Po bakta wana Congo ba jouer bo bénéficier ba tête na po bozo mon ebelé. Ba cause la peine raison maréchal. Parce que ceux qui vont ba rapidité ka ta bozaki na temps na te bosala film bosala rapide parce que bango ba jouer bilonga bango monana c'est que ba jouer bien. So bazata ta bozaki na programme to bobimisa bango facilement. Nga boy bango na uturo bana débit baba collègue. Kuto boye ko nyona groupe bozali na batu 100 kolongo la ta 70. Nyonso zwi ka batu mukelo zwi bakter na biso ba oti Kongo bidi yaka vi yaka parce que yebi wana eza nango eza to benga ngo eza banzonzingi eza na ba musicien pe to monanga. Alors comprendre we ranson na ko sala libom ne abino na benga redi amisi aya kota et non normal nga pena ko sa pièce ngane ti ya docteur respectant ndoto ambo asia bot miga ye sazali et non mabete moyindo ali buibu ya ali nani miga ye sana tutso tangazali buibu ya zali na tangi na nani mama mpela azali bidi azali mama lomboto azali ozo comprendre et ngoma bete na pièce pe ya mama lomboto abino place o sengali ya cc beta ya cc ko na oya na beti et ngoma bete eza tozo sala poto tombola ka critique na biso siko Mobutu angane polémique te batuka mutu bakenda koloba komba Mobutu ya kotonga komba Mobutu po bazwa succès mais ya cc tala ka pona likolo so na nda batu bana se na mikitisi Mobutu le biso kozolanda bato bazana se o mikitisi. Alors Mobutu association penja oyo zana ngwana. Donc nda yeba. Bosala ka réunion ndenge nini organiser za rande nini parce que bosala ka eloko moko ezate ki ezate so problème kaka bokomi agité. Yo za président obike ba vota yo c'est que on mérite yango. Ce que situation on peut se totalement bien. Donc na yeba ateza banani. Président Bouba azate, j'étais mazate Marius Kosi azate na ebite ozo batu mo boy oba neya oba yeba nite ndoko bana association bango na so pour ani po monela bango parce que bango musu ba yebi mingi olele golekela bango bala so producteur moko ya a fini bango non so j'étais ma yebi mingi président Bouba yebi mingi yango sala bongo so président Mobutu sala ngana na sala ke après théâtre na sala musala on a le seul leader na beta na ngama tolo te o mona ni na bar mobo na ke senga mbongo mukolo mona nga filibenga ta na téléphone ayo publier yango manchane tinga na intimité wana za kutima ba artiste batu nyonso baleka non matolo c'est bon to boyango te menga wana za bokoko Maréchal kokima ngote wana ya bokoko artiste nyonso abeta matolo ozo comprendre ngate
na boyikote matolo te mais nga na principe na nga matolo c'est bon nga na koboya matolo nga nani matolo eza bien mais le problème c'est eza nini nga penda na beta matolo te vous comprenez nga na solo na famille okoti na poche raisonner par exemple mobutu opesi question eza boye o tuni nga na nini yango na bosse question na eza boye opona batu pona association na yo bato bayebani banda kala au travail na bango topusa bango musika po lekela bango batikali esprit te eza bongo te association baréunion ezosalama tozosala baréunion na babar yo nyonso bato otangi baza na association atra bato mpe bauti congo baza na association parce que président kongo boya ntango na babino na début émission question tuna nga na bino aza soba boyaka mutu te ntango natikaka makolo ya mabele oyo président bacomédien nani na Angola président Mobutu association yali ya bacomédien kombo nango atra elakisi elakisi awana association te wana théâtre e wana regressado awana lisusu angolande donc eza association ya batu oyo bauti congo baza bangola bazosala théâtre na mangala awa na angola ntango yo outi congo ozomona nano fimbo ebeti outi congo oye awa na angola directement osala na atra parce que oza regressado association comprendre nga association esalaka réunion na bango le 15 le 30 ocomprendre totiaka bambongo chaque fin du mois eza boye likambo ndenge naloba ntango otangani nga bacollègue nango otangi kombo ya jetem kandi na lider ya pembe mobala molai ye ayebi aza na association atra bango nyonso baza na bango ocomprendre nazwi batu te maréchal ide na eza nini biso nyonso toza baartiste omoni na moto abandi théâtre lelo obenge komonana oui bana wana mobutu aza na ntina na bango moni bana wana tokoki koneriche bango te baza baartiste mobutu azozwa banda moto abandi kaka lelo ti na likolo na bato ozotanga baza na succès nazosangisa baartiste nyonso bayaka réunion de 30 cheu ocomprendre donc réunion eza makambo ya bacotisation osengi olobi na nga chaque letal totiaka mbongo nakoloba bango te na internet na télévision no mutu soki eza na besoin ya réunion acomprendre oyo nalobi naninga toza bato me nakosaka te mwa vérité ezalaka bien aza mutu nakosaka te ma vérité eza bien omoni nayebisa bato omoni ndenge bino système soki mutu akufi bozwi bambongo bosenga bato 5 000 10 000 20 000 30 000 mutu mosusu na moma na aza mpe na mbongo te ntango apesi te rebetisa biso nyonso mabaku oyo apiaka te mais soki bokutanaka ata na fin du mois botiaka ata dege kwanza oyebika eta moto akufi solution emonana yango entre ezosala yango entre eza na basurprise ebele nazoboya koloba yango parce que bato balandaka na bango bakopiaka kaka baide ya bato parce que ide ezaka nanu mbongo nabombi yango mais entre 2018 makambo eza ebele tozobuka miese tozobuka miese esengi bis miese eteka biere te na 250 kota petrangol tuna bana petrangol kazoz etekami 250 kwanza kuka 250 entre association bacomédien na ngola omoni kaka bana wana ozoba bayebani te babama na baartiste moto akoso te omoni kaka nyonso omonaka yo yebani ntanso batie bino na arbo ya bomi na nde mabe te. Eh bien, très chers téléspectateurs, tout le monde maintenant dans l'émission Nabiso. Là, je vous rappelle que c'est l'émission Yakoukou Yampoisa, toujours à la découverte. Naïbi qui ngana bino to comprendre sous maréchal, bamsou bayo kakaye, bamonate maréchal, président ya artiste ana Angola, yo azali boso na bino vraiment à côté na banda kuna bino, naïbi qui beaucoup découvrir le sous ya mingi. Alors maréchal, naïbi qui yo le bi ba réunion chaque fin du mois. To yo kangote to monate le 15 et 30. To yo kate to monate. Et puis, comment René est en coulisses, les journalistes et René Sama, et puis c'est la Mawapi. Le 15, Totambolaka, au moins le 15 de na Palanka, le 15 na Mabo, le 15 na Ojaenda, le 15 na Kuka, le 15 Totambolaka, mais le 30, Tokutanaka siège, na biso, Tokutanaka, Oyo, Sotolobi, le 30, Tokutanaka, artiste seigneur, Sotoluka, Salamounene, Kalate bureau, ya entre Salama, dans la mission, dans la mission, na TV. Il faut le bureau, secrétaire Azate, Moutazat. Là, il faut bazali, bureau ezali. Vous comprenez? Tant que organisation ezali, bureau ezali. Organisation ezali na kuku ote ezali wapi? Bureau ezali. Bureau ezali wapi? Pesa biso adresse ya bureau. Ça va mukolo roya ko loba po kaka etali émission ngana o association na otangelo bureau. O eza émission ya Mobutu. Émission Mobutu, Mobutu ndaza président, photo yeba nyonso to alors à suivre Mobutu.
sikoyo histoire moko obeta pali boko na meso lobi histoire wana ceux qui ont échoué au tiki mamba théâtre. Alors histoire banda kala ça fait 2 ans yango yo liputa na tolo to mona ke bimaka te na bitelo ko ni ezozanga yo o quelle histoire wana bima liputa na tolo. Ya merci. Liputa na tolo eza pièce eza internationale parce que liputa na tolo e banda ko bima na poto ate. Pièce wana pardon même ngana banga yango. Vision ngo eza nini? Pièce wana on sango na Congo place na outil. Na ko sana na ba collègue na ko tanga kombote. Oyo ngata na kitana kina oleka na mission kini na kolobela ngo. Après na aussi sango na ngola. Vous comprenez? Liputa na tolo caractère salama. Tema ke ngana za mutu o na sola na nzambe taka maréchal Mobutu mwana bato ya ma Béatrice. Azakane na problème mutu te na vandi explication ye babino Mobutu. Beta moi bon moi ya docteur respecta kan sota moi sabatu. Après liputa na tolo bota na docteur na bengo ambulance. Tenga na moneka ozozela bactère so ba yo profiter sali. Alors mais Mobutu tokomi ko na ko profiter na mutu moko te ponga mo Mobutu na yebi théâtre. Ngamoko na za kisimbi. Oza kisimbi mais na monika ozozela ba musuba ya. Alors tokomi ko chiter penza mukie bandeko batel tokomi ko chiter na émission na biso. Alors Mobutu motuna na biso eza boye. Bactère oyo yebi bactère na biso ya Congo. O apprécier kanani pambi ba obaye o apprécier kanani nene mona ka travailler bien. Ba obaye na ngola. Bactère na biso ba uti Congo ba ye. Na mboka na biso. Na mboka na ngaka siponga na za président na bango. O comprendre? Bango nyonso. Après ça bango nyonso. Papa boti bana. Akabola ngala lingaka Antoine, ngala lingaka Gilbert, ngala lingaka Kapopo. Te bana nyonso ba uti na mkongo nani. Taba neti mabele bango so ba jouer bien. Ok, baneti mabele bango so tu ba jouer bien. Alors maréchal, le connu ko ba pona bactère na biso na kati Angola. Précisément na Luanda, conseil nous ko pesa parce que musele kende liboso. Ngana be bango ba ignorer format 100% mais on dimité. Alors conseil nous ko pesa pour l'activité toujours na Angola et ça la marape musele kende liboso. Tala ka utu entre association bazo benga bango na ba petre belé na Angola na zo biso vérité. Okosi. Oh maman na ngai. O moni ba petre belé. Mi ba ebité. Les kalaté dans un spectacle lelo vendredi jour na bota maki. Pardon, Babila. Joyeux anniversaire. Ah, voilà, on peut se rendre na kati. Bon anniversaire. Na bota maleo le 8, joue pe na seule émission oyo. Na ko ko saté maman na Béatrice ero ya botinga na hôpital général ya mama mo kinwa solo. Na bota na te na province. Cuidado. Donc inde na za boye, na za pena na bota mi lelo maman na bimisinga ka lelo, na sa bébé. Na sali pe mission lelo. Donc salinga ja na pesi penda binombote na pesi na bogan na ngai. Allegri ya papa Narneli. Oh, papa nani? Ya papa Narneli. Ah mo bali kitoko soki mwana landi ebe salanga bien. Boga pena simbi matosi wana liboso nanga na pese pena mbote lelo za jour anniversaire nanga ngena lo baboye. Omoni batu oyo ba comédien. Olobi nini? Ba sali nini? Na lobi boye. Okoyi ko conseiller ba comédien na biso na kati ya Luanda nini parce que batu ba uti Congo baza ko ignorer bango à 100%. Basala nini pour la progression musala kende liboso. Siko yo ne mission na yo. Et bongi siko laksanga o a ignoré nani Mobutu siko a chargé na ye. Et ça rabongo pour muta ignorer mutu na yebite. Bomba mabe. Bomba mabe mutata yango. Eza papa makaya abi fufu na fufu. Ah. Makaya lobi nini? Bozo travailler te écoute moi c'est la groupe a ezate. Faut ça la groupe na mboka na ye République démocratique du Congo parce que en Angola bozo travailler te. Ah makaya mutalobi bongo. Oui. Bon, c'est là. Nazo baskola makaya. Ngana oloba makaya. Makaya. Tala président Maréchal Mobutu. Kombo na nga théâtre, on a na Congo, eza Tati Maria oyebi. Makaya. En Angola soki bato ba osa théâtre na Angola soki bazali te ngo sala te oya bando senga bambongo. Na osala polémique noté pour na za papa. Makaya yeba yango. Bato la sala théâtre ba lila bomi. Na bomi. Ngana za papa na oboya. Ngana oboya deuxième émission na ali. Omoni nga Mobutu na za papa me makaya yango na zongisi ka na bi atalanga ayebake o azolo bana mabe tefe kitsaka batsaka. Amona teke aleki bato. Azala na komikitisa. Et ça l'a bien. On a conseillé papa na apesi, papa na ye apesi. Papa makaya papa no apesi conseil. Alors Maréchal Olobini ni pona équipe Oyambio AL Pro. Ezali oazo coordonner monsieur ezali papa Alphonse Lumanga que je salue à passant Nzambe a Pambola. Olobini ni pona équipe OEY AL Pro mobimba pona bato ba yebi ote ba yoka ka ba découvrir yo. Tout d'abord on a CP na papa Alphonse.
omoni papa Lifonsi aza mutu tokopambola ye ngai na ye tokutana boye te ayebi ye moko ye na se school bakutana te tobenganaka na batelefone ayebi mais nalingaki mingi pourquoi azaka na susi ya baartiste okomprendre alingi Mobutu dernièrement na yo na bafan na yo bato bazolanda yo bato balingaka maréchal mingi oyebisi bango nini mpe opromotre bango nini mpo na monde na ya art. merci bandeko na ngai nzambe kaka batela bino tokomi mpe na suka ya fin de l'année nzambe apesa bino ebele abakisa bino mikolo oyo ezangaki na bavi na bino nzambe apesa oyo ezalaki blocage na vi na yo ebukana nzambe apambola donc bozela mpe naza si na ne oyo tokokota 2018 donc na docteur mpe mbala moko respectaka nzoto mwasi ya bato eya napesi nanu merci na mama oyo mama nanu mwasi kitoko azala malamu so olingi ye te yo nde oza mabe asololaka ne bien bana ngola place ya bien yango oyo omati mwa likolo etage obata bozozwa mwa mopepe epa ma nanu donc nasepeli nangi naloba boye papa Lifonsi motema oza nango kaka mpona kosoutenir baevre ya baartiste na ngola ozalaka na susi wana papa continue kolemba te biso nde toza mabe epai na yo omoni biso baartiste toya baingra mais kolemba biso te na kosoutenir bajournaliste eza bien nzambe apambola yo mbala liboso oyo kaya sese boye nalongi naloba boye napesi mbote lelo jour anniversaire na ngai oyo nabotami napesi nanu mbote na mama na ngai Béatrice Matondo Fabrikas abwaki yo naboyi libanga na ngai me napesi Fabrikas abwaka yo mama Béatrice Matondo napesi yo mbote nalingako mingi taka kombo na ngai naboyi natie yo mpo ye moto abotanga lelo funa nore ye napesi mbote na ya Lili la Victorieuse na Londres napesi yo mbote Lido Mabosono Ngamba mobali napesi yo mbote Elisa la Dambinga mobali mbote Fere Bamandisa Fwakuputo napesi bino mbote na France Jimmy Bamandisa na obosa no te na ozala ingrate Jansi Lucy famille Lucy nyonso ya wivini Lucy napesi bino mbote nangi naloba boye attaque président ba comédien ya ba regressat de l'Angola bolekaka na émission boyebaka oyo booloba na boyiboya boloba mabe ya président maréchal Mobutu Sese Kungwendo wazabanga ekuto chéri toza bato mosusu oyo batushaka te nangi biso naloba lisusu ntango ozoleka na émission kombo ya association atra koloba yango na ndenge mabe te parce yango ezosalaka biso baartiste na Angola tokeye liboso mama pardon napesi baartiste na ngai oyo bauta Congo oyo bazwa na Angola napesi bino nyonso mbote Gabi mwasi kitoko talaka Gabi so ozoseka yango Mobutu akufaka napesi yo mbote Mirayesa tala zakalaka ekangi mboka merci kama yele oza nango osala su pièce mosusu ezala bien nayebi mosusu ezoya napesi mbote na epela buyibuyi ke nani bidibidi makaya napesi bino nyonso mbote vraiment baséjour ya bien Angola mpo kokende nzambe abatela bino bolimbisa so bomoni place président alobai mabe bolimbisa nakobosana te napesa bato na nga bacomédien na nga na Angola mbote mpe esa mabe oyoka Mobutu akaboli jete mikandi na lider ya pembe lider ya propre napesi yo mbote place esa buba de bese diangenda buba napesi yo mbote président Matembele bino nyonso Javis Ndombasi Merci vice président na nga Kovo merci très chers téléspectateurs tokomi na suka abatelaka ya cc Mobutu napesi nakosanga te napesi Maman Elali Somo, mère doublée, mbote mingi. Merci, très chers téléspectateurs. Vous savez, les bonnes choses ne durent pas. Nabi ke boza ko sepela makasi parce que bo découvrir mutu obo lukaka Mobutu na musika bomona kame bomona kaete. Et bien nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Là na pesi mbote pe na pesi merci mingi na maman na no oya mbibiso na kati na sika et puis je salue l'as leader Lungata Tikandama Pambola Dolimbembo toujours en avant. Et puis, napesi mon condition au papa Alphonse Lumanga, Tika Moussele qui est Liboso. Et je salue Allégria qui est derrière la caméra, au réalisateur Malam, mon père qui est comme on a maël, première de la classe, en tout cas, mon qui l'est yebi. Mba mpe mama lembe toko makaka na nzambe za bisote tuna Yesu. Et merci beaucoup. Nangina loba pona ba. Rezate. Ba ningana ba tise bo le émission ya journaliste Makasi Kati. Moi si so azane alinga renye na époque ne to tika ye kale zalate. Omoni bi matise boya kana TV bolobela makama bilamba te
omoni nga mobutu ya sese na makasi me nalobi na nga yango te nalobeli yango te boyaka kolobela makambo bilamba te bolobelaka te vraiment bolobela mingi mpona bilamba pardon bolobela bilamba te boya bolobela okose na pesi mposo bobi bilamba nga nalati makasi oyebi nga moto ayonshi ama moto nalobi na nga yonshi te nalobi na nga nde naza so lobi. Oui, merci Maréchal. Merci Maréchal Mobutu Seko. Oui, et merci à tous nos téléspectateurs. Et je salue ma famille chérie, toute la famille Kanda, que je vous bénisse abondamment. Et sans oublier Pasteur Emmanuel Gatti qui l'a fait Valère sur que je te bénis abondamment. Et merci beaucoup. Au revoir. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.